Shalom, shalom, que Dieu vous bénisse. Shalom, shalom, Nzambe apambola biso nyonso. Tango na biso ebelemi, tango na biso ekoki ya chaîne de prière. Nzambe apambola biso nyonso. Oyo tose connecté na ngongo oyo, de partager Jésus-Christ de Nazareth et Seigneur. Ndeko na ngai bolingo ya Nzambe nde esangisi biso, bolingo na Nzambe nde ememi biso na ngonga oyo. Ndeko na ngai telema, ntango na biso ebelemi. Ndeko na ngai s'apprêter, connectez-vous, partagez, bolaike, bokoma ba j'aime. Bokokoma ta plusieurs fois. Bokokoma alléluia ta bandane bandeli tuna suka. Bokoma amen Jésus-Christ est Seigneur. Amen Jésus-Christ est Seigneur. Po ete bolingo ya Nzambe nde esangisi biso tokobondela na kombo na Esprit de Nazareth. Nzambe malamu. Nani oyo akokani na yo? Nani oyo aza lokola yo? Yo nde osangisi biso na ngonga oyo. Yo nde permettre papa tosangana la chaîne de prière, parce que toi qui sondes le cœur au leur âme. Eleki na kotika tan oyo na maboko no Esprit de Nazareth. Mona mama moko, mona papa moko, mona ndeko na ngai nyonso ase connecté na ngongo oyo atiki nyonso aye liboso na yo Yesu Christ de Nazareth, liboso na muta mokili te, na liboso na yo homme de Galilée. C'est toi qui dis un mot et la chose s'accomplit. C'est toi qui appelles l'existence ce qui n'existait pas. Aux Nzambe, sois loué, sois béni, sois exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Nekonanga toko beta maboko mama, beta maboko papa, beta maboko Jésus-Christ Seigneur. Content, joyeux. Nekonanga beta maboko. Kota la situation aux anangote, metala bolingo na Nzambe nde leki, beta maboko papa, beta maboko mama, ndeko na ngai ya mwasi ya mobali, Jésus-Christ Seigneur, homme de Galilée. Il a dit tout est accompli sur la croix. Azali Nzambe asopaki makila na ye, po ete yobi kisama, po ete yozala libéré, po ete yobima na ba prison. Lelo eza lelo, Nzambe wana moni kolela na yo, Nzambe wana moni bapasi na yo, Nzambe wana yango wana belemi, yango wana belio na kati na chaîne de prière, yango wana moni situation na yo, ya mobali na yo, ya mwasi na yo, ya bana na yo, ya libota na yo, ya yo moko. Ndeko na ngai beta maboko. Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur. Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur. Alléluia, alléluia. Il est Dieu, le Tout-Puissant. C'est lui qui dit un mot et la chose s'accomplit. C'est lui qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas. Il est Dieu, le Tout-Puissant. La tête du corps de l'Église. Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur. Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur. Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur. Beta maboko ndeko na ngai, tombola monene na Nzambe, mona Nzambe wana renouveler bonté na ye, na bomoi na yo, appuie au souffle de vie. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na ngai, tozeza chaîne de prière. Tokende ko bondela lelo. Titre na biso, thème na biso ya lelo, na tongo ya lelo. Quel que soit temps yo kolanda, chaîne de prière, comment na tekesi lekaki. Liloba Nzambe zalaka ya kalate, lo sambo za ya kalate, tango ekokutela yo, eza na tongo na butu, na après-midi na l'air nyonso. Ndeko na ngai okotika na prière. Amen. Lelo toko bondela. Qui nous attire ces malheurs? Ndeko na ngai malheur nini oyo na bomoi na yo? Nani aza ko tirer malheur na bomoi na yo? Ndeko na ngai tala kaka bomoi na yo, souffle vent et beti na kati na bomoi na yo, na ndaku na yo, na musala na yo, na société na yo, na santé na yo, mu pepe beti, mu pepe koti, souffle et koti mu pepe, et wuti mu pepe malheur. Et continue à faire na yo, mon peut pas malheur, et continue à santé na yo, mon peut pas malheur, et continue d'une manière et d'une autre,
ndeko na ngai okomi troublé na libala na omu pepe koti na ba finance na omu pepe koti. Qui nous attire ces malheurs? Malheur outi wapi otala bozo bondela ozo yebate kasi soki otangi tokotanga lelo na mukanda ya Jonas premier tozanga tanga kotanga nyonso te mais tokotanga ka verset 8 yozwa ta mama ya kotanga après po ete eza chaîne de prière toza penza na tanga kozwa nyonso kotanga te kasi tokotanga kaka verset moko na Jonas 1 18 verset 8. Natangi la combo na Jésus Christ de Nazareth. Jonas 1 verset 8. Bible lobi na biso. Alors ils lui dirent, dis-nous qui nous attire ces malheurs. Quelles sont tes affaires et d'où viens-tu? Quel est ton pays et de quel peuple es-tu? De konange zaba question. Oyo yo nanga peut-être oza komi tuna. Mais kasi to yeba kite ke to kotisa ki Jonas na bomoi na biso, na ba couple na biso, na ba famille na biso, na ba mabota na biso, na ba finance, na ba projet, na ba ministère. Ndeko nango kotisa ki Jonas na musala na yo, na ba faire na yo, na ba projet na yo, secret na yo nyoso pesa Jonas. Bible lobi na biso na Jonas 1 verset 8. Alors ils lui dirent, dis-nous qui nous attire ces malheurs? Quelles sont tes affaires et d'où viens-tu? Quel est ton pays et de quel peuple es-tu? Dekonanga tokene kobondela. Trop c'est trop. Mon pepe beti, mon pepe memi. Et memi ba santé. Vaneye ememi ba fait ba mbongo ememi nyonso oyayo tala situation komi nango pona nino memaki Jonas okotisa Jonas na ndaku na yo Jonas ayeli yo pauvreté Jonas ayeli yo destruction Jonas akotisi poto na ndaku na yo Jonas lelo komi ba wisier Jonas amemeli yo ba wisier lelo Jonas amemeli yo destruction Jonas amemeli yo divorce Jonas amemeli yo incompréhension Jonas a attaqué même la classe à bana lelo ndeko nanga tokobondela trop c'est trop Jonas wana lelo tokobwaka Jonas na mai po ete Jonas ya bomoi na yo ndeko lelo soki yo kobondela te Jonas a détruit bomoi na yo soki yo kobwaka Jonas na mai te lelo Jonas a détruit bomoi na yo akobomande yo tokokende ko remercier Nzambe oyo abateli yo abateli ngai Nzambe wana talisi biso Nzambe wana azolobela biso tokende ko remercier Nzambe bondela papa bondela mama to bondela na kombo na Yesu Christ de Nazareth Nzambe na kumisi yo mokote akokani na yo mokote azalo kola yo kumama nkosi na Yuda kumama liziba na bomo yoza Nzambe oyo olobeli ngai papa yoza Nzambe otalisi ngai Yesu Christ olobeli ngai qui nous attire ces malheurs Nzambe na kumisi yo papa Jésus Christ na netoli yo o nazwa komituna qui nous attire ces malheurs yoza Nzambe o révéler ngai ofungoli ngai misu na tomboli yo Yesu Christ de Nazareth na netoli yo na sanzoli yo bikamwa na biso miracle na biso solution na biso délivrance na biso défenseur na biso ozali Nzambe ozali bikamwa Jésus Christ de Nazareth mokote akokani na yo mokote azalokola yo bondela papa bondela mama bondela remercier Nzambe po etoza kotuna malheur euti wapi souffrance euti wapi passion euti wapi pauvreté ndeko nanga yo mto bana kofuta banyongo na yo bien ozofuta ba facture na yo bien mais sikozo ko soko s'en sortir te musala ekei o perdre nyonso or Jonas ayaki na bomo ina yo azui amemi biloko no na ténèbres amemi biloko na yo na ténèbres ndeko bondela kene ko remercier Nzambe po ete Nzambe za bolingo remercier Nzambe po ete Nzambe za miracle aza Nzambe a révélé yo na ngai des choses cachées aza Nzambe a talisi biso Jonas to memaki na bomoi mama Jonas okotisaki na ndaku na yo merci Seigneur Jésus Christ ndeko na ngai na ngonga oyo tokene ko senga Nzambe bolimbisi
Zamba limbisa biso po ete yo moko ndeko ndo kotisa Jonas na ndako na yo, yo moko ndeko ndo mema Jonas na ministère na yo, yo moko ndeko yo mema Jonas na bafaire na yo o sosola kite ndeko na ngai kende kosenga bolimbisi bondela lela mawana nzambe na bomoi na yo. Lela mawana nzambe na libota na yo, nzamba yo kayo mawa, lelo komi kolela, ozomona nzire nzamba sala kate, oh yo memaki Jonas, bondela, lela likolo liboso na nzambe, loba na mawana nzambe, loba na nzamba yo kayo mawa, ayo kayo mawa, ososola kite, zo ando memaki Jonas, na bomoi na yo, yo ndo bana okut kopia dime, ozo kokasu kopia dime te, yo ozalaki ko soutenir musala nzambe, ozo koka lisusu te, yo bana ko futa ba facture na yo bien, ozo kokadisi soute, santé na yo comment qui améliorer, lelo ozui chite na santé na yo, libala no ezalaki bien, lelo kutu penza e baby, ndeko na ngai à cause ya Jonas, ba faire na yo e baby. À cause de Jonas, ndeko lela liboso na nzambe, loba na nzamba yoka yo mawa, zamba bwaka yo te, ayoka yo mawa, lela liboso na nzambe, rien qui marche, musale komi na problème, po ete yo memaki Jonas, o tchaki Jonas na ndaku na yo, o kotisa Jonas na bomoi na yo, na ba projet na yo, na makambo na yo nyonso, ndeko bondela, lela liboso na nzambe, loba na nzamba yoka yo mawa, loba na nzamba yoka yo mawa, oh Seigneur Jésus-Christ, que toi yoka biso mawanzambe to memaki Jonas ayaki na babomoi, Jonas akotaki na bandaku, o nzambe yoka biso mawa to memaki Jonas ayaki na destruction, ndeko bondela lela liboso na nzambe, Jonas amemeli okufa, Jonas amemeli destruction, lela liboso na nzambe. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na ngato ko plaider makila na Yesu Christ. Bondela ndeko makila na Yesu Kristo kende kolongola esukola bomoi na yo, elongola iniquité nyonso ya péché, ndeko bondela makila na Yesu Kristo na bomoi na yo, makila na Yesu Kristo kota na ndako na yo, makila na Yesu Kristo kende kosukola libota na yo, ndeko bondela makila na Yesu Kristo, le sang de Jésus-Christ, le sang de nouvelle alliance, bondela makila na Yesu Kristo, makila na Yesu Kristo, elongola le sang de Jésus-Christ, bondela ndeko, bondela makila na Yesu Kristo esukola, makila na Yesu Kristo esukola, bomoi na yo, ndeko na ngai bondela, oh le sang de Jésus-Christ, le sang de l'agneau, le sang qui libère, le sang qui délivre, le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ, le sang de l'agneau, makila na Yesu Kristo sukola yondeko, pour être bientôt tozo belela Jésus-Christ 3 fois. Mais makila na Yesu Kristo nano sukola bomo ina yo, makila na Yesu Kristo sukola bomo ina yo, makila na Yesu Kristo sukola bomo ina yo, oh le sang de Jésus-Christ, pour être calaté toza ko belela Jésus-Christ, tango na koganga na lobi 3 fois de tobeli Jésus-Christ. Oh, le sang de Jésus-Christ, le sang de l'agneau. Merci Seigneur Jésus-Christ. 1, 2, 3. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Oh Zalin Zambé, mokote akokani na yo, yo Zalin Zamba révélation, makila na o Yesu Kristo inonde, na bomo inanga na libota na ngai, makila na o Yesu Kristo inonde, na ndaku na ngai, le sang de Jésus-Christ, bonde la papa, bonde la maman, inonde le sang de Jésus-Christ, et que ne ko détruire, oh nyonso Jonas amema ki na bomo ina yo, oh Jonas asala ki na ndaku na yo, oh Jonas asala ki na ministère na yo, oh Jonas asala ki na libota na yo, na musala na yo, na affaire na yo, na permis de conduire na yo, na dossier na yo, na mariage na yo, na bomo ya bana na yo, na ba classe bana na yo, inonde le sang de Jésus-Christ, makila na Yesu Kristo, makila na Yesu Kristo, le sang de Jésus-Christ, le sang de l'agneau, makila na Yesu Kristo inonde, makila na Yesu Kristo inonde, le sang de Jésus-Christ que nous détruire. Oyo nyonso Jonas akwai kosala, na bomo na ngai libota na ngai, na ndaku na ngai na musala na ngai, le sang de Jésus-Christ, bonde la papa, bonde la maman, inonde le sang de Jésus-Christ.
le sang de l'agneau, le sang qui libère, le sang qui délivre, makila na Yesu Christ, le sang de Jésus-Christ, et que nous pouvons détruire, oh nyonso Jonas a pas que ça, makila na Yesu Christ, et détruire, destruction nyonso, oh Jonas a memaki, makila na Yesu Christ, et que nous pouvons détruire, poto nyonso, oh Jonas a memaki, le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ, et que nous pouvons détruire, pauvreté nyonso, oh Jonas a memaki, le sang de Jésus-Christ, et que nous pouvons détruire, surveillance nyonso, oh Jonas a memaki, oh le sang de Jésus-Christ, et que nous pouvons détruire, ma point de contact nyonso, il y a Jonas, les copains de là, oh le sang de Jésus-Christ, le sang de l'agneau, le sang qui libère, le sang qui délivre, makila na Yesu Christ, makila na Yesu Christ, le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ, le lieu est à l'élo, bonde la papa, bonde la maman, makila na Yesu Christ, makila na Yesu Christ, oh le sang de Jésus-Christ, le sang de l'agneau, le sang qui libère, merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko nanga tokende kobondela okolandanga na prière tokotombola maboko na biso pe tokobondela. Amen, amen. Tokobondela. Seigneur Jésus-Christ, napesi yo merci pour la révélation ya liloba na yo na mukanda ya Jonas 1 verset 8. Bible elobi na biso, alors ils lui dirent, dis-nous, qui nous attire ces malheurs? Quelles sont tes affaires? Et d'où viens-tu? Quel est ton pays? Et de quel peuple es-tu? Seigneur Jésus-Christ, lelo nazwi mokano kolandisama na liloba na yo na mituna na ngai. Lelo Jonas nyonso ya bomoi na ngai, ya libota na ngai, ya bafer na ngai, ya ministère na ngai, ya musala na ngai, ya libota na ngai, lelo na ke kobwaka Jonas, na bwaki Jonas, na bwaki Jonas, na bwaki Jonas, na bwaki Jonas, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo. Ndeko kende ko bondela bwaka Jonas ya bomoi na yo, bwaka Jonas ndeko ko lemba te, ko vanda kimia te, yo yebi Jonas azanani te, kasi yo bwaka ye na kombo na Esprit de Nazareth. Oya memeli yo destruction, oya memeli yo potopoto, oya memeli yo divorce, oya memeli yo veuvage, oya memeli yo instabilité, oya memeli yo désobéissance. Ndeko kende ko bondela na kombo na Esprit de Nazareth. Lelo eza lelo to bwaka ba Jonas ya bomoi na biso, bwaka Jonas ya libota na yo, bwaka Jonas ya memeli yo destruction, bwaka Jonas au nom de Jésus-Christ. Lelo to bwaki Jonas, to bwaki Jonas na kombo na Esprit de Nazareth, to bwaki Jonas na kombo na Esprit de Nazareth. Lelo eza lelo au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. To bwaki Jonas au nom de Jésus-Christ. Lelo to bwaki Jonas au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bondela papa, bondela maman, bwaka Jonas o amemeli yo malheur, bwaka Jonas o amemeli yo pauvreté, bwaka Jonas o amemeli yo instabilité, bwaka Jonas o amemeli yo condamnation, bwaka Jonas o amemeli yo malheur. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, toko bwaka ba Jonas, to bwaki ba Jonas na kombo na Esprit de Nazareth. Lelo eza lelo to zui Jonas, to bwaki ye, to bwaki Jonas na mai, to bwaki Jonas lelo na kombo na Esprit de Nazareth. Place nyonso Jonas alalaki, place nyonso Jonas akanga kobombana, place nyonso Jonas achek ba caméra na ye, place Jonas achek ba surveillance na ye. Lelo eza lelo au nom de Jésus-Christ de Nazareth.
bwaki au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ, bondela papa, bondela maman, jeunesse abo moïna yo, o amemeli yo malheur, o amemeli yo souffrance, o amemeli yo maladie, o amemeli yo blocage, o amemeli yo pauvreté. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, bondela, jeunesse à côté na libala na yo, à côté na bomo ya mobali na yo, moi s'occuper na yo te, moi si na yo, moi s'occuper na yo te, jeunesse à vendeli séjour na yo, jeunesse à vendeli permis de conduire na yo, jeunesse à vendeli ba carte d'identité na yo, jeunesse à vendeli ba carte na yo à banque. Opesa nani carte na yo à banque, osimbisa nani identité na yo. Amema identité na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lelo eza lelo. Jonas se fait boakama. Jonas aya na ndaku na yo. Jonas azwa mbongo mema na ténèbres. Jonas azwa ba faire na yo mema na ténèbres. Jonas azwa ba facture na yo mema na ténèbres. Azwa voiture na yo mema na ténèbres. Azwa ka clé à voiture mema na ténèbres. Azwa ndaku na yo mema na ténèbres. Ndeko na ngai bondela. Lelo eza lelo. Boaka Jonas na kombo na esprit de Nazareth. Boaka Jonas, on a vendu dans ndako na ya bombani, alali pongi ya bombani na coin. Ndeko boaka Jonas, lelo eza lelo, au nom de Jésus-Christ, lelo eza lelo, au nom de Jésus-Christ, lelo eza lelo, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Maman bondela, papa bondela, oh Jonas a kota na bomo ya bana yo, bano bazai kozwa, siko bazozwa lisusu te. Jonas a kota na ba classe bana yo, lelo boaka Jonas, na kombo na esprit de Nazareth. Eza na modèle nyoso a kota ki, eza yom to yamba ki ye. Eza yom to yamba ki na bolingo nyonso lelo boaka ye na kombo na esprit de Nazareth. Boaka Jonas au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Lelo Jonas a boakama, lelo Jonas a boakama, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Lelo Jonas a boakama, lelo eza lelo, au nom de Jésus-Christ. Nake boaka Jonas, au nom de Jésus-Christ. Nake boaka Jonas, au nom de Jésus-Christ. Nake boaka Jonas, au nom de Jésus-Christ. Na boaki Jonas, au nom de Jésus-Christ. Na boaki Jonas, au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndekonanga to boaki Jonas, to kobele la moto ezikisa. Oyo nyonso, destruction nyonso. Jonas aboaka atikaki. Ndekonanga po ete Jonas lara ye na bomo ina yo. Oko tanga mukanda ya Jonas oyo. Oko comprendre. Jonas aboaka ki biloko nyonso ya bato. Bato aboaka ki biloko na bango na mai. Mais lelo kobele la moto. Eke ne kozikisa. Oyo nyonso Jonas atika na bomo ino na ndaku no na libota na yo. Et comme ko sala o trouble. O comme komona kaka ba effet, ba facture et comme ko se multiplier. Nyongo sur nyongo. Musala et baby. Mariage et baby. Bana séjour na yo baby. Ndeko nango koti na aveuglement. Ndeko nangai lelo belela moto. Moto molimo mosanto ekita. Et consommer oyo nyonso. Jonas a tiré na bomo inayo, nandaku na yo, aveuglement koti, vie de prière eza de sous-souté, toko bonde la, bele la moto, le fait du Saint-Esprit, moto eliabe la ki, moto etumba Sodome et Gomorrhe, bonde la papa, bonde la maman, bele la moto ezikisa, oyo nyonso, Jonas a tika ki na sima, na bomo inayo, ba wise ba kom koya, ba sala, ba kumba yo biloko andako, ba wise ba kom koya, ba saisir sur salaire, ndeko nanga ibonde la, malade koti, destruction koti, poto ekoti on a ba effet ya Jonas de kobele la moto fait devra y consumer oh non so Jonas a même na bomo inayo fait devra y consumer malheur non so Jonas a tikela kio de kobele la moto fait devra y consumer ba caméra non so Jonas a tikela kio fait devra y consumer bonde la papa bonde la maman lelo eza lelo bana na ba kena de la vente bana ba progresser kate ezaka loi retourne à case de départ de kobele la moto fait de vrais qui ça ba caméra ne soit ténèbres de pro de loin fait de vrais que ça ba micro ne soit ténèbres
fait de vrai que ça va télévision sur la ténèbre fait de vrai qu'il cause qui ça personne sur va capter ba moina yo o ba mona kapi ba benga ka kombo na yo eza na buto eza na moi de kobelela moto lelo eza lelo personne sur malheur et utaka personne sur Jonas amema biloko na yo personne sur Jonas akena ko représenter yo de kobelela moto fait de vrai consumer fait de vrai consumer bondela papa bondela maman o le feu du Saint-Esprit moto eli abelela ki moto tombe Sodome et Gomorrhe fait de vrai consumer na nord na sud na est na ouest na centre na purification le feu du Saint-Esprit moto eli abelela ki moto tombe Sodome et Gomorrhe fait de vrai consumer fait de vrai consumer fait de vrai consumer ba pied jeunesse à Jonas ba créer un grand géant à Jonas ba télécommande à Jonas le feu du Saint-Esprit moto eli abelela ki moto tombe Sodome et Gomorrhe projet de sa jeunesse, stratégie de sa jeunesse, porter à la place, plan de sa jeunesse. C'est un bon moment, il y a des motos, le fait de mal consommer, le fait de mal consommer, le fait de merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko nanga na ngongo tokozwa malheur nyonso elanda Jonas. Maladie nyonso elanda Jonas. Ndeko bondela na ngonga oyo. Okotombola maboko. Okosala prière na sima na ngai. Seigneur Jésus-Christ. Napesi yo merci pour la révélation. Ya liloba na yo. Lelo nazwi mokano. Malheur nyonso. Oyo Jonas amemaki na bomoi na ngai. Na libota na ngai. Nazwi nyonso. Nazongiseli yango ye. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Ndeko kende ko bondela. Malheur nyonso. Kufa nyonso. Destruction nyonso. Pauvreté nyonso. Ezongela Jonas. Jonas a même malheur na ye. Na kombo na Esprit de Nazareth. Jonas a même destruction na ye. Poto nyonso a même. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Divorce nyonso. Jonas a yela ki oyemo kwa mema yango. Destruction a mema yango. Mabanga nyonso Jonas a yela ki oyemo kwa mema. Oyo nyonso Jonas a yela ki oya passe. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko nanga okende ko botola, nanga okende ko arracher. Pour te Bible pied biso pouvoir. Na Jérémie 1:10 ndeko kende ko botola na kombo na Esprit de Nazareth botola oya yo nyonso soki eza finance santé yo moko yebi kende ko botola pour plonger na makila na Yesu Christ botola na kombo na Esprit de Nazareth na ke ko arracher au nom de Jésus-Christ au nom de Jonas aboya quelqu'un on a mai au nom de Jonas amemaki yango na ke ko botola yango na kombo na Esprit de Nazareth na arracher na botoli na ina plonger na makila na Yesu Christ de Nazareth botola kene ko botola bana na yo na kombo na Esprit de Nazareth botola mobali na yo botola mwasi na yo na kombo na Esprit de Nazareth botola libala na yo botola séjour na yo botola ndeko na ngai au nom de Jésus-Christ kene ko botola identité na yo kene ko botola permis de conduire na yo kene ko botola ba finance na yo carte na yo banque botola na kombo na Esprit de Nazareth récupérer vie de prière na yo récupérer
obéissance na yo ya parole de Dieu, récupérer ma finance na yo, récupérer musala na yo na kombo na Jésus de Nazareth, récupérer ndako na yo, récupérer ministère na yo, récupérer oya yo nyonso ba photo na yo Jonas amemaki ya libota na yo kende ko botola au nom de Jésus-Christ. Oh nyonso ya Jonas amemaki, oh nyonso ya yo Jonas amemaki lelo eza lelo kende ko botola au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au plonger dans makila na Jésus Christ to que ko remercier Nzambe pour être commis na suka ya chaîne de prière na biso, to ko remercier Nzambe a bandaki na biso en cheminé to commis na suka de ko remercier Nzambe pour être salle de grandes choses asa Nzambe za simali lobanaye to bonde na kombo na Jésus de Nazareth aux Nzambe mokote akokani na yo mokote aza lokola yo kumama kosi na Yuda kumama liziba na bomoy aux Nzambe au salle de grandes choses dans la zone condition pour être Bible dit tout ce que vous demanderez en priant. Croyez que vous l'avez reçu, vous le verrez s'accomplir. Seigneur, merci pour l'accomplissement. Aux Nzambe bongwanité, mokote akokani na yo, mokote azalokola yo. Tu es digne d'être élevé, adoré, remercié. Sois loué, sois béni, sois exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndekonanga to komi na suka nzaba pambola biso nyonso na lobaka mikonso toza ba évangéliste leur ozubu partager. Toyeba pe toza na site web na biso oyeza ya yo www.jemcd.be. Ndekonanga yo zolanda biso na YouTube ezaka toleka na tamuke. Peut-être au côté lelo moni chaîne de prière olobinzo ande chaîne de prière ezalaka. Des fois, YouTube fonctionnera pété. Mais la chaîne Nabiso, où nous avons la radio, nous avons la télé. Ils ont 24 heures sur 24 heures. Ceux qui ont eu moyen de l'andater, au yebindenga au kotate, benga biso. Na 0032 492 221 789. Benga biso. Se reposant dans ce sujet de prière, benga. Et ça te se soutenir kaka pour être nzamba lobby. To bondela, to lembate, pour être azali nzambe, nous sommes plus que vainqueurs. Pour être Jésus-Christ nangoma la Golgotha à Longaki. Nzamba pambola biso nyonso, to kuta na prière na biso ya 19h, puis à 22h. Nzambe wana mona biso nyonso. Seigneur, merci. Au bandé na biso Alpha encheminé, Emmanuel Dieu parmi les hommes. Voilà la fin Oméga. Reine, sois loué, sois béni, sois exalté. Merci Seigneur Jésus. Amen. Papa yozali ko apie, Shiro yozali ko apie, Yahweh yozali ko apie, na yona tena kamote mae, Papa na yebi yoko salae, Yahweh na yebi yoko salae, Yahweh na yebi yoko salae, Yahweh, Yahweh, adore Jésus.